Tusamba. Ensambu za mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa sedeto, ye untwadi ya mwanda velela bika kalanga yeto tuka kwa yelevu seye mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ya suka toyoki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika. Ndenge batata baloba na biso makambo misato: bolingo, mibeko mpe misala. Ndenge toyoki mabondeli, ndenge toyoki mateyi, tokoloba mingi te, fo tobima libanda mpo na misala. Lelo eza mokolo ya yenga. Mokolo ya yenga nde tosalaka mosala mpo na botongi ya lingomba, mpo na botongi Yerusalemi. Toza na esengo ndenge toza kolandela makambo wana bien. Tomoni bamama misala bazosala na Lutendele, ekei sango, bamashine ya ndenge na ndenge ekoti kuna. Bazali kobokola. Totali mpe awa na Nkamba, chorale de dirigeants, bamashine ekoti. Côte d'Ivoire baza nango ya kotonga bandako mpona kobombela bamashine wana ebeba te mpo na misala. Toza koveye kolandela makambo nyonso ndenge esengeli. Biso bamosusu mpe tozosomba biloko ya mosala neti ba tracteur, tozosomba mpe mituka ya transport. Transport mpo na zelo, mpo na kayas, mpo na mabaya, biloko nyonso. Transport na bato, budget mpo na bato kokoma na bisika nyonso. Tozosala manso mpo ete Yelusalemi etongama. Esika bizini ekozala ezala bien. Tosala mpe makasi mpo na mpioka. Bapapa batikaki yango, baza kosala etude na tour na biso, tomoni ke etude nango ekomi na suka. Bientôt tokota na mpioka, babanda kosala. Toza na préparation na bansinsani mpo ba retard ezala te, tokoateke mbala moko. Soki mpioka asili, courant wana ekosala misala ya minene minene mpona usine. Ba usine toza nango deja, soki oyo bapapa batikaki, toza nango na programme. Tolemba te na misala tozosala mpo ete ntango ekoki nango. Soki oza na moyen, pesa na yo, sala misala ndenge tozosengela yango. Eza makambo elali wana. Tosalaki musée, tokoti na Memorial. Nyonso wana makambo na makambo eza na programme ya Nzambe. Tofongola motema na kopesa, fongola motema mpona kosala, mpo ntango ekoki. Ndenge tolobaka botosi ya Tata Nzambe ebandeli ya mayele. Ntango oyo ezali batela elembo na yo, omipesa na misala Nzambe na ntango na kokipe yo. Bakoko bamonaki mpasi, batata bapesi likambo na mokili mobimba, biso totonga Yelusalemi. Nakoloba mingi te mpo na kowelela ntango tozobima libanda tokende kosala misala. Likambo oyo ngai nalobaki, nazali kosenga nsinsa na batata na bamama dimanche bose prepare semaine mobimba kola defile ezongi ndenge ezalaki ya kala. Nsinsani ya biso batata na bamama dimanche, soki banani bakoganye. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Bika. Bika. Bika twakubikeno moko. Twatonda lusiku musu tutambuli kwa Tata Nzambi muzola kwa se ye mwana ye Tata mwanda velela. Munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela.